Na kombo ya tata ya mwana mpe ya mwalimu Monsanto. Nzambe tata, nzambe tata, nzambe tata. Tontondi salina esengo munene makasi. Pona sango ya mokolo mwalelo yotozali na nguye komela kibiso. Mitema na biso tolali kutumo bimba na esengo kobongwa na nako baluka. Tozali kokanisa se kombo na yo Monsanto. Na nguya na yo, na bolingo na yo, na mokolo mwalelo. O poni biso batu. Biso boyo ponaki, tozali awo. Bamosusu bako koma sima. Bamosusu bako yate. Me tozali elongo, kati na likanisi ya lelo. Na solo papa, yoko yoka kalosambo ya batu ya masunte. Na sengi na nunga mungu mtu na fungoni zela. Oye biso ya ngai makamu. Oyo yo yebi, misala na ngai. Oyo ya mabe, ekopesa kayo pasi. Suki na lobi boy, batata pe ba mama bakoloba. Isu pe toza ya kukokate. Ako doke, biso nyoso to mipesi, to sangisi makalise sika moko toti, mitu na biso na se, kona kosenga yoko libisi, ya mabunga na biso, papa. Zwa lokumu na yo. Lelo zalaki mokolo monene mokolo ya pasi. Kolela. Pena uya na yo balusa ki angope gomaki mokolo ya esengo. Atina ite mokolo ango, papa simone kiumbangu, otika kibiso na nzoto yo. Kaka na mokolo ango, papa simone kiumbangu, ozongela kibiso. Na nzoto lisusu yo ya kovanda la mokili. Na kumbu ya papa si mokima mkianga. Yango lelo mokili mobimbe ningani. Mokili mobimbe ningani bisika nyoso. Bauyo bazali kati na bitumba. Bazali kolela kaka eti. Papa si mokima mkianga ni kati na kombota malayo. Tikete. Lipambo li na yoi kutabisu na bisika tozali kati na bapasi. Bisu bandeko na bango pe tolobiete papa ya solo ya mbalo sambo wana. Toye pona koyoka. Motei akoye bisabiso sambo. Basango mingi tokoyoka yango kati na monoko ya motei. Esika ya buni, ezali yete. Yo tata molimo Monsanto nyo pesi esika yango. Ako bakotange la biso lelo. Pwete makambo maleka kala. Naya lelo to salisango lisusu pote to kakotambo na malolenge kosa na ezali. To ye biete, elike ezali. Mutu na mutu a ye pote azwa na mokola mapambo lea lelo. Yondo kokanisela biso. Biso pe to ye pona kokumi sayo. Lokumu pe kembo mwana nzambe kobotami zala biso elongo. To badi na kimia. Toko kapeko sili sana kimia,
na kombo ya tata ya mwana pe ya mwalimu mosantu. Amen. Tata mwana pe tata mwalimu mosantu tokomi na tango yo tolingi toka mwana likambo oyo ememinga ina yo awa mbubandeli totanga ki na psaume na chapitre 66 verset 1 tina 4 to kende ki na exode chapitre 20 verset 1 tina 17 na matei na biso ya suka na zali na ma chapitre misapi ya kopesa yango na kosenga liboso to zwanano na mokanda ya Matthieu chapitre 1, verset 18 jusqu'à 21. Matthieu, chapitre 1, verset 18 jusqu'à 21. Ce qui est long à Matthieu, c'est que Jean, chapitre 14, verset 15 à 17. Jean, chapitre 14, verset 15 à 17. Et tout là, dans Jean, toujours, en chapitre 15, verset 12 à 14. Dans Zongé Lissoussou, tout le dans Matthieu, chapitre 1, verset 18 à 21. Et voilà, dans Jean 14, verset 15 à 17. Et donc, ce qui est là, dans Jean 15, verset 12, tina 14. Bah oui, tous allez dans la Bible, tout se concentrer, na boyoka oyo, et komami, kotanga, tout bandi ango boye, na kongwa tata moi, na pimoli mosantu, na Matthieu chapitre 1, verset 18, tina 21. Voici de quelle manière arriva la naissance de Jésus-Christ. Marie, sa mère, ayant été fiancée à Joseph, se trouva enceinte par la vertu du Saint-Esprit. Avant qu'ils eussent habité ensemble, Joseph, son époux, qui était un homme de bien et qui ne voulait pas la diffamer, se proposa de rompre secrètement avec elle. Comme il y pensait, voici un ange du Seigneur lui apparaît en songe et dit « Joseph, fils de David, ne crains pas de prendre avec toi Marie, ta femme, car l'enfant qu'elle a conçu vient du Saint-Esprit. Et l'enfant t'aura un fils, et tu lui donneras le nom de Jésus. C'est lui qui sauvera son peuple de ses péchés. » Tolomekuna, Tokei, Jean, chapitre 14. Verset 15, Tina 17. Si vous m'aimez, gardez mes commandements. Et moi, je prierai le Père, et il vous donnera un autre consolateur, afin qu'il demeure éternellement avec vous, l'Esprit de vérité, que le monde ne peut recevoir, parce qu'il ne le voit point, et ne le connaît point, mais vous, vous le connaissez, car il demeure avec vous et il sera en vous. Tokei na Jean 15, verset 12 à 14. C'est ici mon commandement. Aimez-vous les uns les autres comme je vous ai aimé. Il n'y a pas de plus grand amour que de donner sa vie pour ses amis. Verset 12 à 14, nous allons continuer. Vous êtes mes amis si vous faites
ce que je vous commande. Lusukeli wana, akumba tata mwana pe mulu mosantu, tobonela. Okumba ya tata mwana pe tata mulu mosantu. Nzambe na biso, papa Simo Kimbangu Kiangani. Tobele liyo. Tozana kobanga te, tokoka pe soni te, pamba te robaki na biswete. Obele la. Ete Simo Kimbangu Kiangani, molimo mosantu. Bobanga na bino te, boga pe soni te. Yanwana ekote mbizo tina mikuwa liko bana yo. Kumisa masa jola maa mokolo ya lelo. Totondi okotondi, tozana kosepeli nengo bengi biso epai na yo. Toye kwa ete tukwa kuyoka yo. Nzamena biso, okola yo kulingaga kolo bana mutu. Kwa ete transmit maiko ya yo. Lelo ye pesa melingai, muumbu na yo. Oyo nazali pepe twa te lokola biso bansu pamba te lobiete moko te azali pe twa kati na mokili. Mitambo epesa melinga po ete nakamata oya yo na transmettre. Nzambe na ngai nga nalingi ete yo moko nde obungisa biso po ete mai oyo touti kotanga ezali ya biso te ezali ya yo. Salisa biso, pesa biso kondima, fomola mitema na biso. Ngai pe olata ngai, po ete naiba ko transmettre na wakoya yo. Kotika te makanisa ngai, ubye kipu moto na ngai, esensere na makambu na yo, longola nga kipu moto. Latisa ngai kunzambe na yo, pour être maloba na yo evanda kati na biso nyonso tobomba yango pe tosalela pour être mon corona tobikisama na kombo tata mwana pe molimo santo. Amen. Amen. Na kombo ya tata mwana pe molimo santo. Lelo tozali le 12 octobre 2023. Ngai na yo oye zali lokola mwa introduction. Pamba te topesi mokolo yango valeur. Toye pamba te ngai na yo tozali ko reconnaître papa Simo Kimbangu. Na pasi nyonso tu oyo ye amonelaki biso. Soki ezalaki ndenge wana te nakanisi nde toye na biso te. Mais ce qui biso banso toye, c'est parce que moko moko kati na mitema na biso na conscience na biso tolobi e ye solo amona ki pasi ya ndenge wana pendant 30 ans yango wana lelo ezali mokolo na ye. Makambo mibale esangisi ngai na yo awa, makambo minene ya mikete. Ya mwana mukolo oyo za mukolo ya mukete ezali mukolo moko ya munene. Le 12 octobre makanisi na biso ezonga na 1951. Na mukolo wana na bakoko na biso oyo bazalaka na tango wana ezalaka pasi. Sokope tokolandaka mingi mai oyo papa jangenda akolobelaka biso ubie atikela biso po ete toyokaka. Soko tokozalaka na habitude wana po ete toyebaka histoire. Na mokolo ya lelo ya le 12 octobre papa jangenda ya solo na kibumutu boye ayebaka teke tata na ye akufi. Wana nini pamba te bai esika abandai kosalela bamindele babombelaki ye
kufa ya tata na ye. Mesoko to zongi suma kanisi, nenge abete la kabiso histoire ete, akenda kana gare. Kokenda kei na gare, po ako kakumona soki ata mutu akamata tinda letre. Mais ya kutanaka na mutu mususu. Kaka boya tunye. Ozali kokende kotala tata na yo. Ya solo ezali histoire tangu ayokaki ete tata na ye akufi ete babongelaki ye. Vraiment, akendaka kosilikila bakonzi. Akendaka vraiment kosilikila bakonzi na ye mpona nini babombelaka ye likambo oyo. Papa Simon Kimbangu akufi le 12 octobre 1951. Ngai na yo, il faut toyeba mpona nini. Le 3 octobre, tozalaki awa. Tata Motei a te agabiso na bozindo nyonso a pesa agabiso histoire. Soko dozali bose souvenir lisusu. Lelo mwena rappele ya mwezali te, meto se souvenir. Bamba te to kota ka klasi. Mwana soga za kota klasi, asala kanini, aswa ka note. Aza ko revoir, aza ko revoir, po ete makambwane kote le malamu. Oyo nyons to goyo lobela pona le 12 octobre, ba lobela ki biso ya mo le 3 octobre. Pasi ya papa Simon Kimbangu. Ti kuna, bazula ki ba decision ya ko kangama, po ete ki na boloko. 30 ans, ya emprisonnement. Et ça qui dit souhaité le 4 octobre à Bimaki. Nous avons dit que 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 nous avons dit le 12 octobre à Koufi. Et nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit que nous avons bah oui, voilà la présent loco la soda oui papa ça quoi banga pamba de yende abandaki azaka vraiment solo solo les témoins oculaires a relata gagnos ndenge le kelaka mutu andenge milango wana oyo ayebisi mokolo yazali kokufa kaka na tongo tongo wana ayebisi bango ete ngai na kokufa na munga ya 15h e na batimwanyaso tolandi papa Sakobanga alobi nini ye asilisaka garde na tongo wana me alobaki nini alobi ngai na kozonga ndaku te ilfo na mona makambo tato ya lobi, soye ko sala, maubye ko sala, mate pamba te. Oyo ya bandaye ko sala, eza eleke la kibiso. Tikuna avandaka na 15h. Avant kufa, apesi, pesi pa mouma teya. Na 15h, papa Simon Kimbangu beti, mbala misa tu awa. 15h à Koufi. Toujours papa Sakobanga lobi ba mindele ba beli li boma. Ba lobi fo ba sala autopsie. Ya lobi ye une fois que ne ko mone sika wana ba ko sala ye autopsie. A kota katine sika wana. Si man zambe a bomba ka ye po eta ko komona. Pamba te wane zaika ba mindele na ba mindele. Ba sala ka ye autopsie. Poumon gauche ezate, poumon droit ezate, motem ezalite, oyo kokobenga na kikongo mafundu. C'est-à-dire biloko kati ya libumu. Pie foie, rein,
intestin et l'eau comme au côté. Kasiye azaki mutu ndenge nini. Mutu yungana yotu yeli lelo date ya le 12 octobre ezalinde mama na likambo. Topesi mwa histoire. Mais kasi ezana double connotation. Nandenge ete kaka mokolo ya lelo ya le 12 octobre Nende alobela kabana na ye ete kati na basi na bino bakozana na zemi memoko akubota toya akubota mukolonga na kukufa akubota ndengai le 12 octobre 1951 nanya akubota maka na libota ya papa Jalunga na nkolo Yesu Nanya bota maga papa Simon Kimbangu Kiangani. Histoire. Yango anadola na succession à Likamboyo. Papa Simon Kimbangu na 1910. Abelele papa contemporain na ete na go bota malisusu na 1918. Na 1918 na nyabota maka papa jangenda kuntima papa jangenda kuntima na mbanza ngungu atunaka alobaka tata alobaka ete akubota malisusu na 1918 na 1918 na nyabota maka oyo eske bondi maka yango Mutuna papa jangenda atunaka na mbanza ngungu. Batu bazongi si, toko ndimaka yango meyoka liloba ya nzambe. Ah, kalubu ikila. Boko ndimaka na bino te. Ete ngai jangenda, ngai kaka papa Simon Kimbangu. Ayedi mitema na piso. Tola na histoire malam pamba te matao na kukota na matea mama na likambo ezali wana jango wana papa jangenda tupandai kubeni na ye mulimo mosantu esikoyo papa Simon Kimbangu kiangani mulimo mosantu Mama na likambo ezali wana ya ngunga ina yotu yeli oyo nzambe alingete ayebisa biso ezakuta ayebisa biso timekwa anapele biso kwa ayebiete ngana yo tobosa na kamingi bako ayebisa kabiso makambu metukuzwa kango ala leger tolekisa kakango kakaboye olieto vanda to refleshir likambwane lobami metukamati tolekisi Na yango batata na ba mama wana ezalaki mwa introduction batangeli biso touti kotanga na psaume 66 verset 1 tina 4 Kuna balobi na biso likamba kokumisa tata nzambe Mwa etutama mwa lisuzalite pamba te tozali kwela tamu Bobi klasi ezali Misala ezali. Me mama na likambo sikana ezali kokumisa tata nzambe. Mokili mobimbe kumisa tata nzambe munene na ye. Lelo eza mokolo ya esengo. Ezalaki mokolo ya pasi leza mokolo mwa esengo. Nkamba Yerusalemi etondi na batu esengo. Kuna mawa ekoki kozala kate esengo na esengo. Louange na louange. Sikoyo toyeba tata nzambe, nzambe a rekomande biso yango ete tokumisa mokolo ya lelo. Tata na mama, ngai na yo, lokola toyebaki ete lelo ya le 12, eske uta tongo, okumisi nzambe na ndenge nini, ngai na yo. Tokumisi na ndenge nini.
Alors que les Cambébanais depuis minuit, voire même avant, Yonangaï to Kumiseli Mokolo Nengeni. Talebela Banzemba Besabiso. A répété la même chose, la Glokola Natangwa Kala. Pamba de Valobi Lobaya Kala, Lobapea Sika. Oto Utikotanga Ezali Loyengo. Yabo kumisa na tangwa kala. A la différence na biso, biso ezali bebo. Banzembo ezali bebo. Ndede ploko leza mokolo ya esengo. Pona kolakse pa nzambe na tuse to linga ka yo. Nde nakanisi depuis tongo. Nde to sito tobanen soko yemba. Ozala musalo so yemba. Ozo dambo loza ko yemba. Ataba moni yo fu. Me yo yebi tina nyo za ko yemba. Kona yini. Ozo kumi sa nzambe. Eske to saleli ya ngo. Ngayi na yo. Pona to sepili sa nzambe na biso. To pesa mkolo vale ya nango. Eske to kumi seli ya nandenye wa nana banzembe bele oyo to za nango. Ubiye. To yoga kina biso miziki ya mokili. Pamba de to zaliba oyoto. Je suis kimbangiste. Nenzemba, nzemba mokili. Ezali. Nandaku nanga. Banzemba mokili. Eza nakata telefone nanga. Alors. Tina nini ngaina yu bapesa biso banzembo. To kumi sanzame na biso. Tuza na banzembo, ezaliko tula, ezaliko lukaba yemba ya ngomo kolonyoso di matin jusqu'au soir, voire même avant de se coucher, to yemba banzembo na biso. Ta mozo yemba nzembo na yo, makansa mabeko elo wapi, baposa mabeko elo wapi, banjeluba ni naka to yemba, wala bako saproche. Menatango tozo kamata, tozo yemba nzembo te, situ na mokolo ya lelo. Angelu na yo, azako regrete ya lobi. E boyo yo penza nenge ni. Yangwana, mama na likambo, oyo ngayi na yo tukoredini ya napsom. Bapesa biso banzembo, ezali pona tu glorifia katata nzambe, kaka nandakwa nzambe te. Me, utatongo tango la mukina yo eloga liboso luka oyoka chano nzengo lipambo li munene pona jone mobimba nzengo olingo ka nzengo te chama luka ya papa lipambo li munene pona jone mobimba mesoki yo natongo liloba ya liboso koyoka ya mutu apar weza kanakacha ndaku okamati misika mokilotie sata porte kwa okamati otie maboke sata porte kwa banzembo ibele ya mapambo lito zalamu nakanisi na psom tuleki mibeko olobi ya kala lobape ya sika mibeko yo tuibiente bapesa kia mkoko Moïse et pas de Tanzambé. Pour être à Kopesa, Bako kon abisso. Mais Bako kon mweza banani, il a l'abisso. C'est parce que toi, Jésus, sur la dame, il y a un mato comme il mi benga, Bako kon, et pourtant, il y a un abisso, kaka na dame, wana. Papa Djangenda, soko sala gana nga te na dame wakara, po sala nga siko yo, moi yete, il y a un mwana tout ça pour mona, moususu. Azui batem, ba yambiye, a kolipe na hata limbomba, lobi lobi ya biminae. Paske asala gana papa janyenda te na tangwa. Asala gana bambwala te. Asala gana papa simuki mbambu te. Ngae na yoba pesa kabiso mibeko.
bosakite. Yamwana bazon, si biso lisusu na génération oyo. Alors, la génération Asuka, quatrième génération. Tobuna, Dotosa. Maman a dit qu'on ne peut pas attendre la mibègue et ça pour Tosa. Token de gauche T, droite T, mise en pratique. Tosa na nyongo, parce que tant que la biso yango, Tosa ko yoka. Mais Tosa li ko sale na te, nyongo mune ne pas attendre la mibègue Tosa nango. Batata na ba mama. Ngai na yo soko toza na nyombe patata nzambe toko futi la mudenge nini. Zala na nyombe ya mutu na mokili. Kasi ya nzambe te jeteki ya kwimu kanze mpwa. Tosa na nyonsu. Nzamba ya bie teza facilite. Me aye bie teza li possible. Aïe bien tes alliés possibles. N'aïe bien tes alliés possibles, y'a moi là, sur le dossier, c'est impardonnable. Alors, il a besoin de méditer en haut, nuit et jour. Donc, pour ça, y'a un zambé, y'a un zambé, y'a un avant l'abîme, le col à la zali, l'élu, son peuple, les juifs, Nzambe a dit, avant la dimana tango, quand on a l'amour qui na sambeli, na vandi, na réfléchi, na l'origine de conduite, na la journée, za nini, so ki na monye de na za la difficulté, la mémoire, pour na se souvenir, na suika la Bible, na wani otanga mi beko. A donc lelo, na ko kite, so ki na so tambo na ville, na monye ke ko moko boye, na bandako okumi sayango eh ke ko kitoko eh peut-être na ko bali kambo mo boy ko skandalize biso to somba ka bana popi to somba ka ngoti to lula ka ngoti e salme na boka nani ya mutu me to tia ka opela bandako na biso. Wana ezali nini? Obeka liboso te. Na lingi komona nzambe mususu te liboso nanga. To kansake ezali kambu muke. Ne makambu ebele to salaka. Eleke na kabiso baka boye. To salake ba na mibeko. Nzambe na biso za nzambe mibeko. Alingi ngai na yo. Biso nyonso to bika. Mais maman a l'icambe pas naïe, n'engue toga qui dimanche passé, ce qui doit causer souvenir, les sous. Dans l'introduction, maman m'a monté à l'obito yaka awa, koyoka malobadadan zambé pour la dobongwana. Donc, n'engue tozo yoka mouboué, nana dozo la décision, tata maman, dobongwana, zamba go sepela. C'est-à-dire, les alliés, les yamabe na alliés, les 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 tout ça là est fort. Nami beko to leki. To uti kotanga na Matthieu. Ya solo, ezali likambo ya mbotama ya nkolo Yesu. Pona nini papa te lope ezali mbotama ya papa Simon Kimbangu kiangani. Soko na dwa ki matea oyo, on est ça un peu moins coïncidence la journée à Moyamelo, et c'est tout chapitre qui n'a joué en mot. Alors, on a dit que la Bobolim, parce que ça n'a pas point de mot qu'on a coché là, c'était. On en a 18, voici de quelle manière arriva la naissance de Jésus-Christ. Marie, sa mère, ayant été fiancée à Joseph,
se trouva enceinte par la vertu du Saint-Esprit. Marie se trouva enceinte par la vertu du Saint-Esprit. Donc, semi, ya maman Marie, ya nani, ya tata Moulimo Moussanto. Donc, mwana oyo, azana katia libumu ya maman Marie, mwana ya nani, ya tata Moulimo Moussanto. Tokei, les soufous. Et si quoi est le bani boy? Ce qu'on doit continuer est le bani boy. Comme il y pensait, voici un ange du Seigneur lui apparut en songe et dit: Joseph, fils de David, ne crains pas de prendre avec toi Marie, ta femme, car l'enfant qu'elle a conçu vient du Saint-Esprit. Elle enfantera un fils et tu lui donneras le nom de Jésus. C'est lui qui sauvera son peuple de ses péchés. Maman Alikambo, mon limo mosantu, tata ya Nkolo Yesu. Tosimba esikawana, ete mon limo mosantu, tata ya Nkolo Yesu. Si koyo kuna na Jean 14, verset 15 à 17, Nkolo Yesu, mwana ya tata Molimo Mosantu, ye akamati asali musala na ye, kama mwenye teko akomi na suka, alobini ni ngayi na limite na tika bino orfela. Na kosenge la bino epai ya tata, oye azali Molimo Mosantu, atinde la bino le consolateur, un autre consolateur. Donc Jésus-Christ lui-même était consolateur. Atinde la biso consolateur Moussousou, ye azali esprit à vérité, l'okuta ezala kana yete. Soki alobili loba, l'obarana olinga olinga te eko salemaka ata e umeni. E sika wana Nkolo Yesu alubi na biso nini? Mamana likambu. Oyo ngayi na yodore to vandelia watu yelia wa alubi Nkolo Yesu. Alubi ete Molimo Mosantu wana akozala na bino libela na libela. Tata ba mama, likambwana, ezali ko se realize epai wapi. Na mboka nini, mokileza munene. Likambwana ezali ko se realize epai na yo na ngai. Na zongeli. Introduction à Ngaï, n'est-ce pas que tu étais, tu connais pas mon zidouali, comme on a kacha matéa. Papa Simon Kimbamu, en 1910, je renaîtrai en 1918. 1918, Papa Gangena à Boldani. Papa Gangena à Mbanzangou, à Lobi. Est-ce que Bogundi Maga Yangwe te ngai na zali tata? Te Bogundi Maga na binote. Papa Simo Kimbamu, alobi, mokolo ngai na kokufa, mwasi kwa ya kobota parmi basi ya bana nanga, ngai me na kobota ma. Papa Simo Kimbamu kia ngani, abota ni. Lelo ngai na yona minoko na biso, Molimo Mosantu. Papa Simo Kimbamu kia ngani, Molimo Mosantu. Papa Gangenda, Molimo Mosantu. Est-ce que Nkolo Yesu akosaki? Akosaki te. Likambango ezali epai na biso. Yango tuyeli lelo.
Yewana Bodami, Azalina Bisso, Tozo la Nakani Nazako Lobaka, Makamba Zaliko Lobera Bisso, Papa Simon Kimban Kiangani, Azaliko Kosate, Sokingana Yotosako Suamo, et Tesalilo Kuta, Pamateli Kambo, Kuelobin Zambé, Sokingano Tosuamo à la légère, indirectement, et Liko Lobet et Tozo Komode Mutalo Kuta. Mais tous à la ligne de la vie, bisous tous à l'Iba Kimbangiste, de la Ninga Lobaka, tous à l'Iba Nama Pamboli, tous à la chance, effectivement, ça a des chances pour la bisou. Et ça a des chances pour mon aîné pour la bisou. Batu pas envie à la bisou. Batu pas envie à la yo Kimbangiste. Pourquoi? Parce que Nana yo. On zambi seto Yisu impangieto. Dieu, c'est notre Père, mais Jésus-Christ, c'est notre ami. C'est notre ami. Et si kana lobi na bisonini, lobi moninga ya solo ezali kwa se sacrifia apesa ka vie na ye. Pona patumususu. Ya mwa nangai na yo, na mokolo ya lelo. Na tina kukansa pasi ya Papa Simon Kimbangu. Pona ko remercie Papa Simon Kimbangu na pasi wana kwa ya mwane la kibiso. Ye azose nga biso, remercie. Nga na yo, to sala effort. To sala effort, to sala biso ba passager biso nyonso. Tous les mokolomo qui se la gangai na yo, entre l'homme ya asus akosepela na mokoloana, entre l'homme na mokoloana agangani moya sepelezate parce que bizale li amabe ezalaki natango tozaki na mokili. Nzambali li biso mingi, tout gatona na na bosolo, ezali facilité bamba deto yete moyi ni satana ya lingaka biso te. Alingite ngana yoto lingana soja monyete ngana yoto zana tozako lingana biso akoluka kaka swata koti na yo swata koti na ngai e ngai pe lokola bososo lezate na kamati ale na yambie ale ngana yo tokomi distant pona nini sada na mona yete yo zane lembo ngape na zane lembo me alingia chabiso mobulu. Quand il y a un ange là, on appelle un ange là. Plaie à Satan, et c'est la fin des gens. N'y est trop fan d'accord. Si tout qui sont pas là, papa, si vous qui me parlez. Alina, la tenga la yoto yoka, la pona mini. Yosan et l'emba qui toko, n'appelle un l'emba qui toko, il faut le gakota, la mongo la biso, à kabo la biso. Alina la yope, zani boso soli, tokomi babinemi. La gomona, la boso li sayote. Na komona ona zo bwakela mbwakela na komona ona zo finga na zo tonga yo wana sata na zako sepela or elembo zana nguo evandi pene pene wana ezako zela oyokana na muninga wana komsa elembo na nzamba zongi siango okomosala makamboyo ye atindira kingana yo na mokili ya wana. Oyo nzambe alingaki ete toka mokolo na ye ya lelo ya ngoyo
tobomba tosalela poeke asepela osisi bena kokwa tata mwana pe mole mosantu totela matobomba. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal. Car c'est à toi qu'appartient dans tous les siècles le règne, la puissance et la gloire. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Amen. Singing them. O mawandambe aye, do mawandambe aye, un, deux. Do mawandambe aye, kola kisana bato, posa yandambe pa ya libota libe mwaki mibeko. Bate la mi beko, sale la maso batindio, moindo la mukaa.